Bonjour, bonsoir na balandi na biso oyo ba landaka canal ya YouTube ya Britma. Ezanga mama ya Britma. Na sela ki bino première recette na asir bomeka ki na bandako na bino. Lelo toye liso na deuxième recette na biso. Lelo recette na biso ezali tokosala madesu ya pembe. Madesu oyo nasombaka ngo pa ba marocain pa bandibu. Tokosala madesu na biso na makolo ya ngombe, donc makoso ya ngombe. Makoso na biso ya ngombe yango oyo na sukola ki yango très bien na niki yango bien na sukoli propre na tiango na nzungu. Madesu na biso déjà na sina tokisa ki yango pona ko gagner temps. Madesu na biso na tokisi yango na tie mai, na sukoli d'abord madesu na biso, na tie mai, na tie mungwa, na tie feuille de laurier, bo mo nango pe likolo wana. Na kati matungulu na biso ya rouge. Na tie pena mbuma na biso misato ya ai oyo na ko finango er moko. Ba épices na biso oyo tokosalela ezali na osela ngo na mafuta mbila. Na ozaka na posa mafuta mbila muke. Na osangisa ngo na huile. Na posa ya matungulu na biso. Na matungulu na biso lisusu ya rouge. Ngana ninga biloko na ngai ezala na matungulu ebele. Na ozala na posa ya tomate. Na osalela vegeta. Na posa ya de pilipili. Soki botiaka pilipili ezo dépendre kaka na bino. Oyo épice oyo na mixaki yango na molinex. Ezali céleri, tangawisi, na oignon, na ail. Yango na okende kotia yango na nzungu pona tokisa makoso na biso ya ngombe, makoso ya ngulu te me ya ngombe. Wana na ozongela bino moko. À tout à l'heure. Na tie ba épices nga na ona episaki bino na mixaki ezali céleri, eza ail, eza matungulu, ona mixaki na kati na tie. Après na okende kotia mwa vegeta na biso. Wana nazongeli bino lisusu bo comprendre nga mo mutu na filmer. Nazongeli bino lisusu na tie na makoso na biso ya ngombe na batisi mwa mai muke po ezalaka mwa makasi po etoka po elemba bien. Na tie na mwa mai ndambo. Après 30 à 20 minutes na koya kotala pona bakise su mai mususu. Wana tomonani yer moko. Bon, nazongeli bino lisusu pona tala makoso na biso. Après 20 minutes na moni ke ezotoka bien, po elemba bien po ezalaka makasi ya lokola makoso ya nini ya ngulu te oyo eza ya ngombe, donc po elemba bien. En attendant nasiki nzungu na biso na profiter na sala sauce na biso déjà. Na tiaki déjà mafuta na biso ya mbila na kikalungu na longoni mwa solo ya mobesu. Nyonso penza te me muke kaka. Après na ningi na bakisa lisusu huile na kati. Huile na biso yango oyo. Na bakisi huile. Madesu eza 1 kg. Donc madesu pe esingaka mwa mafuta ezala pe po emonana. Sikoyo na okende kotia matungulu na biso na kataki, matungulu ya pembe na ya rouge, na oketia yango na mafuta na biso. Jupe ya rouge. Atie na kati ya bisino na biso. Atiki matungulu na biso etoka. Pona ya kotia tomate, matungulu faut ebela bien, après na ya kobakisa tomate. Wana natiki quelques minutes matungulu elemba bien ebela bien, pour na tia tomate wana tokutani après. Après quelques minutes na yesu kotala matungulu na biso
namoni matungulu na biso elembi wana sikoyo na kozwa tomate nanga na tiango na kati na osalela boîte mobimba ya tomate po madesu nanga eza ebele eza 1 kilo. Tomate oyo nasomba te bakata yango te naosala yango boye oyekataka mwa moke moke na otika lisusu mwa temps quelque temps mpenza po tomate ifo ebela bien po soki sauce osali ebeli bien te ezalaka deja ebebisaka deja biloko aya mosusu omona tomate soki ebeli te biloko ozolia eza ngai yango bamama ifo kobelisaka vraiment sauce surtout tomate ifo ebela vraiment po madesu na biso ndenge elembi nakoumisa yango lisusu na moto te donc sauce na ngai ifo ebela très bien po ntango nakosopa na madesu na makoso wana ya ngombe eumela lisusu te ekosalaka mwa 5 minutes à 7 minutes biloko na biso ebeli donc tomate na ngai ifo ebela vraiment napesi yango mwa temps naloba combien de minutes te mais napesi yango ka mwa temps ebela bien wana nazongeli bino lisusu heure moko en attendant naotala makoso na ngai yango oyo ezotoka makoso ya ngombe namoni mwa mai eza nanu naomeka soki elembi te mpona bakisa mwa mai tellement ke mpe madesu na biso ekoumela esu na moto te makoso ya ngombe oyo ezalaka mwa makasi donc il faut tobelisa yango mpenza bien to ntango tokosangisa yango na madesu eumela lisusu na moto te wana nazongeli bino après nazongi lisusu mpona natala tomate nanga namoni ezotoka sola ngai nanu esili te naye kobalusa nabalula yango mpo natikela eso mwa temps po tomate nanga ebela likalungu na bino mpe ezala ya mwa bien mpo ezikisa biloko te na nzungu mpe mpona kolambela madesu ezala ya mwa bien po ezikisa mpe madesu te po biloko soki olambi ebimi kitoko eziki gu echangeaka na monoko moni ngai na kikalungu nanga naokaninga kikalungu nanga eza ya bien ezikisaka biloko te nakomi ngai mpenza esila entretemps natala lisusu makoso na biso ya ngombe yango ezotoka se kotoka kaka nani elembi te nabakisaki lisusu mwa mai moke naozwa mwa pilipili na nga moko naobwaka yango na kati po epesa mwa saveur tunga moko ya bien wana mosusu mpo na ana omibale oyo mosusu naobwakela yango soki nasangisi basosi nyonso natie mwa boye po epesaka mwa saveur mwa tunga moko boye surtout bapilipili ya couleur oyo nakosenga na bino baoyo na basabona te baoyo bakozwa temps ya kotala video oyo bosabone na chaîne ya Britma ekanga po bandoka te barecette ya sika te bosabone boyeme to soutenir mwana normalement eza chaîne nanga te eza ya jeune fille nanga namoni baabone baomata te po alingaka kosala mpenza bavideo lisusu te yango nalobi tikanga mpe na banda kosala mwa barecette po ere mosusu bato ntango babanda kotala babakisamaka toujours ye mpe lingala alobaka kaka me ayokaka soni na koloba boye bato misusu mpe batalaka yango bafamille balobaka aloba lingala alingaka na ye te yango naosoutenir ye po chaîne na ye ekende liboso donc soki nazwi recette ya sika to bando partage yango na bino po toyekola kaka biso nyonso toyekolaka kaka nga mpe navandelaka bachaîne ya YouTube mpona koyekolaka baelubu mosusu oyo nao nasala te
toyebi boyebi na bino kolamba mais bomeka pe na madesu ya façon oyo nga na osalela oza disite madesu na makoso ya ngombe. Wow, seke ozala yami yami wana topesi sunga tomate oyo mwa temps na ozongela bino après. Tomate na biso ebeli yango ebeli vraiment kitoko solanga esili na sauce na biso awa natiaki kaka mwa vegeta moko moke po madesu natokisaki na mungwa makoso ya ngombe pe natokisaki yango na mwa vegeta ndambo na boyi mungwa eleka na biloko namoni pe makoso na biso yango oyo elembi sikoyo na okezwa sauce na biso nasangisi yango awa na makoso so nga nasalaka boye po na balola yango bien ebela lisusu bien po madesu tangu nakotia yango na madesu ezwa esu tamula te donc awa esangana déjà très bien. Wow, le goût de ça. Donc ata boye sans kutu madesu boye na fufu. Wow, tellement que moi mafuta ebele wana ya pona madesu soki ezalaki kaka mpona oyo ezalaki ezala mafuta ebele te. Le goût de ça. Chonga moko ezobima ya kosakana te. On a aussi un sous au moins quelques minutes, 10 minutes. Après, là, ça me semble na madesu. Wow. Oh, puis celui qui bomeki na façon kolamba madesu. Ça très bien. Na posa madesu et bukana te pona obalola yango na sala na ngaboye. Kaka madesu na biso ya Afrique nde mo madesu na biso ya Congo ezala mo bien po lemba makasi epanzana ezalaka mwa pasi ya na sala rabo natikeli yango 10 minutes lisusu après na ozonga lisusu mpona nalakisa bino ndenge na otia na osangisa yango na madesu na biso. À tout à l'heure. Madesu na biso yango oyo banini tomate na makoso ya ngombe yango nasangisi yango nyonso yango oyo sikoyo topesaka 5 à 10 minutes après biloko na biso esili eza nango facile ya kosala na bakisi isu pilipili moko wana te po namoni pilipili yango esui makasi po bana nanga baolia biloko oyo yango na bakisi isu te na boyi pe kotia lutu boye epanzana lisusu te mais na confiance nzungu nanga ekozikisa biloko te nde natiango na moto boye nasangisi ba biloko nyonso na diminue moto ke po etoka kaka malembe 5 à 10 minutes bongo na kozongela bino soki na présenter biloko nanga na sani wana a suivre tango na présenter biloko nanga na sani wana biloko na biso ebeli résultat ya biloko na biso yango oyo en tout cas eza kitoko makasi vraiment bomeka madesu na makoso ya ngombe oza dessus te biloko na biso yango oyo tokomi prête mpona kolia yango. Bon appétit. Baona basabona na chaîne na biso te bosabone bo like nzambe alola akopambola bino. Merci wana tokomi mbala sima na video mususu na recette mususu. Bye bye.